Bonjour, balandi émission makusa kombo nanga ezali Triumph Ndombele. Lelo tokolamba na bino wangila batambisa kokauka na likayebu mpanzi. Bolanda. Kaka ndenge na uti koyebisa bino biloko nanga yango nazali kolamba na mokona lelo. O ezali mbisa kokauka. Ezali ngolo balambela kango wangila. Wangila na ngai pe yango yo. O ezali ndembi bepiso bataka ngo na wangila. O ezali mazudi o etaka tunga na wangila. O ezali likayabu tolela kango mpanzi ya wangila. O ezali aipe episi tutela kango wangila. O ezali tomati biloko nanga nazolamba mokona lelo yango. Tolanda na bino ndenge balambaka wangila batambisa kokauka na likayabu mpanzi. Sikoyo nazali ko passer ndembi na ai pona tuta na liboka. Yango nazo passer ai na ndembi. Asko nazali ko longola ndembi ba ai ba poso. Ndembi yango deja na sali pe na passer na ai na sali na passer yango yosko na dokende pona tuta mona liboka. Avana tuta ai nangana ndembi nazozana numbisa kokauka na tango na mai po elongola sola milinga na ba mwindo pezala kana zo tango na mai ya moto kuna na bassin. Na boye kokate fona buka ngona po ezwa na mesure bassin. Na bandi bomoni nde na tembisa kokauka nanga na mai po elongola sola milinga awa sikoyo na zongi pona ke tuta ndembi nanga na ai nanga na liboka. Ai nanga na ndembi yango nazo tuta avana cha wangila. Awa na sisi ko tuta ai nanga na ndembi nanga siko nazo wangila pona tsana liboka na banda ko tuta. Wangila nanga yango yo nazo tsana liboka. Bomoni ndenge na te wangila nanga na liboka awa siko nazo tuta. Na sili siko tuta wangila na ngai nazolinga nazwa maya moto pona tsana wangila na banda kofina po yango bataka ngo mafuta mususu te zaka na mafuta nango ekobima ande na kolambela yango nazwi kopo na ngai na kebisika nzungu na ngai ezali nazwi maya moto nazwi na ngai beleteka na sendambu. Na bandi kofina wangila na ngai awa nazofina wangila na ngai po ebimisa huile nango moko na kotia huile mususu te. Awa nasilisi kofina wangila na ngai tala mafuta nango yango yo ebimisi mafuta ya wangila yango yo batiaka mafuta mususu zokaka mafuta oyo na bimisi yango nde kolambela yango yo. Awa siko na sisi kofina wangila na ngai azoko mema ngo pesi nzungu ezali na tango na kata nzungu.
Avana ta wangila na nzungu nazolongola nanu mai ndambu pona tsana makayabu esila mungwa. Mai yango na longoli na tsena makayabu po esila mungwa. Nazongi pona tika kopo na ta wangila na moto. Wangila yango yo bataka ngombala moko te na nzungu batakataka ndambo zotsa na nzungu. Yango na wata wangila na nzungu. Na silisi kota wangila na ngala nzungu awa siko nazo finika ngo pweto kwa mwandambo apona ya kota tomati na biloko mususu. Wangila na ngala taki na moto na mo deja bimisi sola kobela awa siko na liko kata tomati na liboka pona tuta na kene kotango na nzungu. Tomati na ngapona kata na tana liboka na tuta. Awa siko na sisi kokata tomati na nga na bandi kotuta siko. Na moni tomati na nga na liboka ebeli awa siko nazo kende pona kende kotango na nzungu. Nazwi tomati na nga na liboka na chango na nzungu. Na sisi kota tomati na nga na nzungu na kemba moko zwa mazudi makasa na biso mboka o etaka wangila tsunga ya malamu na biloko. Na ke kozwa makasa na biso. Makasa ngo yango babengaka ngo mazudi. Na pasango na keko chango na nzungu. Na chango na nzungu. Après na tambala moko mbisa kokauka. Mbisi na nga kokauka yango nazo chango mbala moko na nzungu. Avant na tango na nzungu na solongo nango na mikwa po yango ezalaka na mikwa ebele. Mbisi na nga yango yo mbisi oyo ezalaka na mikwa ebele makasi nazolongola yango mikwa. Oyo bomoi na kati ya mbisi kaka eza nzete bataka yango po protéger mbisi ebuka na te pe mbisi na kati ebela bien nzete yango na bwaki. Awa na silisi kolongola mbisi kokauka na nga basende siko ekomi na tango na kati ya nzungu. Afongoli nzungu na ngai. Azwi mbisi kokauka. Azotia na kati ya nzungu. Silisi kotia mbisi na nga na nzungu asiko nazo kokotisa ngo po evanda bien esangana na wangila. Na silisi kosangisa wangila na mbisi kokauka awa sikoyo nazotia mungwa po mungwa bataka ngo na ebandeli te soko wali kotia mungwa na ebandeli epanzaka wangila komisa wangila pete pete. Basika ngana wangile toki apo yokota mungwa apo wangile za ya kokangama. Awa siko nazota mungwa na ngana biloko. Na tie mungwa nazota pe mbala moko kibi. Kibi na nga yango yo nazali kotia na biloko. Siko na sisi kosangisa mungwa na biloko nazo finika
pendant 10 minutes na yo kozongela nzungu ya biloko mpona yeba soki ebeli na kitisa. Awa na yo kozongela biloko na nga na meka mungu anayoka soki mungu ekoki apres na kitisa. Na yoki mungu ekoki na biloko awa siko nazokitisa mpona tumba likayabo. Nazongeli siko likayabu mpona tumba po wangila na biso bakongo toliaka wangila ya likayabu ko tumba ya kokalinga te. Likayabu na ngai yango nazotia na moto. Na moni likayabu na bandai ko tumba deja ebeli awa nazotia ngo na sani. Nazofungola nzungu na nga mpona tia biloko na sani apres na presentango. Wangile esengaka mbisi fo ezala ebele po pesa wangile elengi. Bozomona nde nazali kotia na mbisi nde ezali komonana. Biloko na nga nauti kolamba yango oyo wangilo bozali komona eza na protéine makasi surtout na mwasi auti kobota. Soki aboti mabele komelisa mwana ezali kobima te, soki alekaka wangilo oyo mabele kobimela te mpona kobima. Eza na protéine makasi bomonaka na boatiaka yango na bagato bamapa parce que eza na wangila na protéine makasi. Biloko na ngai yango oyo deja ebeli ekomi siko prêt mpona kolia yango oyo. Mpona lelo tosuki awa tokomona na mikolo ezali koya mpona bagu mosusu. Na profite mpe na salue ya nanga Charlene na Londres bisika azali na mobile ne Richard Mayas napesi bango bambote ya mingi. Nazomeka wangile oyo tolambi lelo. Sola mpimbo wangile ebimi kitoko encore ekoti mbisi ebele mbisi mpe ya minene oyo ngolo moseka yango etiaka sukali na wangila. Biloko na biso ya mboka toliaka awa yango oyo. Wangile oyo eza na vitamine ebele. Wangile oyo yango wana batiaka na bagato na mapa. Wangile oyo yango nde esungaka bamama oyo baboti sika na ba o baza na zero po eza na protéine ebele. Eza biloko kolia yango oyo batiaka tomate ya linzanza te tolamba na tomate ya mbuma yango biso tolambi. Tolakisi na ba oyo bayebi kolamba te ndenge tolambi boyeba ndenge nini tolambi bino po bando komeka po eza biloko kolia kitoko. Napesi bino merci mpona mokolo lelo tokutana so mokolo mosusu. Bye.